Eyindaka eyindaka mabe eyindaka wapi zemi zemi eke wapi hmm? Hey! Allo, allo, allo la famille, allo, salut tout le monde, salut, salut. J'espère que vous allez bien. Quant à nous, Dieu nous fait grâce. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner sur Étoiline Inès TV. Abonnez-vous massivement. Partagez nos vidéos, commentez, commentez. Si c'est la toute première fois, veuillez vous abonner. Surtout, n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour être informé, pour être à la une. Donc, c'est ça. Hein? Bolemba te, bo s'abonner, bolemba te, bo partager, bolemba te, bo commenter. Soki bomoni video ya sika, soki Etoiline Ines TV aye na makambo ya sika. Donc lelo eza ya koyinda. Lelo eza ya koyinda, camera eza wana. Toyebi te ndeko na biso ya mwasi aboti to aboti te. Toyebi te zemi wana eza zemi ya solo to zemi ya lokuta. Toyebi te toloba nini na ba problème oyo après ba baby shower oyo elekaki ba baby shower moko ya monene hein? Ba feti moko ya monene oyo elekaki sikoyo toyebi nouvelle te aboti to nini parce que soki aboti tolingaki tozala deja informe mbala moko toye komona ka libumu plat libumu ekomi plat camera wana liboso ya camera libumu plat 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 vraiment sikoyo ndeko na biso ya mwasi aboti to aboti te eza nini zemi wana ezalaki zemi ya solo ezalaki ya lokuta en tout cas eza ya koyinda boya tomona makambo bandeko bokota tomona makambo makambo awa eza ya koyinda vraiment eza ya koyinda bandeko yango bomoni bamakambo mosusu kozalaka presse presse te ya kolekaka na batelevizio kozalaka presse presse te ya kosala ke bato bayeba bamona parce que soki ozomisala ozosala makambo neti bato bamona bato basentir bato bayoka yo hein? Nzambe akotia yo ka na pwasa ezalaka bongo bamakambo mosusu bosalaka makambo na mwa ekwa na yo oza na zemi c'est tout à fait normal mwasi nyonso azwaka zemi mwasi nyonso oyo, oyo babengi mwasi mwasi ata soki lelo azwi zemi te mais toyeba kaka lobi to après lobi akozwa ka zemi zemi eza grâce oyo nzambe apambolaki mwasi nyonso azwa zemi mpo abota sikoyo zemi zemi faut kobombaka yango hein? Surtout zemi ya solo babombaka yango zemi vraiment oyo ezalaka zemi ya solo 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 babombaka mama il faut obombaka oyebaka kobombaka mwana na yo na libumu ata soki oboti mwana un mois bombaka mwana baexposaka zemi te baexposaka mwana te eh? Mwana akomi biloko ya kolia oyo bando expose bato nyonso bamona ke yo oliaka boye olataka boye boye te babombaka vie ya mwana eh? Soki ezalaki te lisusu zemi ya lokuta ezalaki kaka vantard yango eye kobima elongwe na pwasa bato nyonso bamona après ba baby shower ba baby shower ebele bafeti ebele alingi alakisa mokili ke aza na zemi sikoyo lelo ntango place nyonso azotambola bakamera eza sikoyo bato nyonso miso ezaka epai na ye bazotala eske zemi wana ezalaki ya lokuta to ezalaki ya solo eh? Mama vie ya lelo eza vie ya kivantard te toyebi bato nyonso bazokɔta na baréseaux sociaux motu nyonso azoluka mwa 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 10 francs azoluka mwa quelque chose mais basakanaka na vie ya motu te quand même basakanaka nango te soki ezalaki soki eza zemi ya, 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 ya solo bombaka yango kivantard te soki eza ya lokuta ya yo moko ozosala kaka mpona popularité omoni ka ndenge ezalaka mwa popularité bato bamona ye motu oyo boyeboye bayeba nkombo na yo partout mais soki eza ya lokuta mama soki eza ya solo bombaka mwana. Hein? Tala niveau bato bazolandelaka yo. Bato bazolandela. Na ndako wana est-ce que oyebaki te que ba caméra ezalaki? Oyebaki na yo te, mais tala niveau mama. Tala niveau mwa erreur moke kaka. Tala ndenge ba photo na yo ekomi partout partout. Hein? Ba photo ekomi partout partout. Mama e, makambo oyo eza somo. Eza somo. Somo kosakana te. Eh? Eza te oza na ba ennemi ebele. Oza na ba ennemi ebele te. Yo moko ozomisala ennemi ya yo moko mama. Eh? Yo moko ozomisala ennemi ya yo moko. Yo zemi zemi moke moke kaka na ba réseaux sociaux. Moke moke kaka na ba réseaux sociaux. Eh, ezala nde bongo. Eh? Lakisa biso mama toyeba. Ntango biso mpe tozala na bazemi, tozalaka biso mpe eh, moke moke ba réseaux sociaux. Moke moke ba réseaux sociaux. Eh, mama, zemi faut kobombaka. Babombaka kaka, on ne sait jamais. Babombaka kaka. Hein? Mwasi soki oza na zemi, faut ofandaka na ndako ata soki ozala moto ya ba réseaux sociaux. Mikolo wana nanu otiki soki omoni ke zemi ezokende liboso liboso ata ba 6 mois ntango ezomonana wana minene wana kolekaka na ba réseaux sociaux, réseaux sociaux te, hein? Koleka na ba réseaux sociaux te mama. Ti jour okobota nde oleki na ba réseaux sociaux ale l'essentiel oboti. Zemi ezalaka eloko ya kosakana nango te parce que ntango mwasi akendaka kobota wana ezalaka entre la vie et la mort. Ezalaka nde bongo. Sikoyo yango ifo kobombaka zemi. Soki eza zemi ya solo mama, bombaka zemi. Babombaka kaka ye. Obombi. Ntango oboti ale nde obandi bakitapage. Eh, réseaux sociaux oyo ekokufa te, ekozela na yo, ekozela yo mama. Eza kaka ekozela ka ndenge opostaka, ndenge osalaka bamakambo na yo, réseaux sociaux oyo ekobanda ozelaka yo. Eh? Basaka na vie ya mwana te. Tala niveau bato basaleli yo encore congolais. Congolais asakanaka te, hein? Congolais asakanaka te ata moke te. Congolais soki alingi asambwisa yo, akosambwisa yo. Congolais azala bongo. Congolais mpona kotia yo likolo likolo, akotia yo malembe malembe. Mais mpona kosambwisa yo mama, akosambwisa yo na vitesse nyonso. Yango congolais azala bongo. Akosambwisa yo na ndenge moko mama, yo moko kutu oleli olobi Nzambe nasalaki nini? Wana congolais mpenza. Totika. Otika makambo ya bongo, hein? Ya Karine. Ya Karine mokonzi la baronne. Botika ba makambo ya bongo yaya. Tala niveau esaleli yo. Eh? Epwa. Epwa mpenza. Somo. Sikoyo ba ennemi na yo wana babeti maboko, balobi tolobaki. Eh? Yango ba biloko mosusu vandaka na ndako. Salaka semblant. Ata eza te, ata eza nango, salaka semblant. Nga na ya bakojuger yo te. Parce que réalité yo moko na Nzambe nde boyebi. Biso toyebi te, biso eza mafoto tozotala, eza ba information bazopesa biso ke zemi eza te boye boye. Mais yo moko kaka na Nzambe nde boyebi ke oza na zemi to oza na zemi te. Eh? Yo moko kaka na Nzambe na yo, yo moko na motema na yo na conscience na yo nde oyebi vérité. Mais ba biso mosusu mama toyebi na biso vérité te. Tomonaka boye. Ata soki eza ya kotia yo moko kaka nde okoyeba. Encore lelo ba stratégie ekomi ebele. Ba mabumu ya zemi wana ekomi kitoko makasi.